Zaka na Congo ba médecin ba na grève. Ba uti kala mingi te abazongi kala mingi te abakadi lususu. Les médecins sont en grève. Donc si vous êtes malade, appelez les députés. Appelez vos ministres. Et si c'est très grave, appelez les présidents de la République. Car les médecins ne sont pas payés. Ça la peau n'a pas eu comme man. Nga de fois son Nathalie comportement bande quoi, il dépense honte à vous. Bozo mon a l'autre il quitté. On peut singa courant pendant 8 jours. Mozo fout sa facture à 1 mois. Donc au tegelinga mulili ya 22 jours. Mulili ya 22 jours nenga na za ofu. On peut aussi au cas solide. Au télé ma pote ba lo baké et l'eau pesali ko marché te yo lingi au forcer biso ton dimaka ke marambozo marché, ton marambozo marché te. Le coup de la bino. Est-ce qu'il y a un Congo basé? Et bon, on va traiter les tribalistes pourquoi? La zone civile est comme la zone de Swahili. Et où tu vois? Grand Moukishi, Aza, na colonie, Aza Moulouba. Donc, tu as un papa, il y a un Moulouba. Au bout, ici, ma cabla, pour l'autre, c'est Abenga Kabila, Nani. Tricheur. Aïba, ma ponou. Non seulement je le pense, mais je le crois et je m'y active. C'est un tricheur, c'est quelqu'un qui s'est imposé contre la volonté de la population. Sa place n'est pas là, c'est un imposteur. Sa place est soit en prison. Mais ces personnages-là m'inspirent beaucoup. Quand on était en opposition, il a toujours appelé M. Kabila, M. Kabila. Yegutayende Musika, c'est un Rwandais. Yegutayende Musika, faut que c'est un Rwanda. Mais pourquoi Benga Kabila présenté? Parce qu'il a gagné. C'est un tricheur, c'est un tricheur, c'est un bandit qui a pris pouvoir au Congo et qui est en train de gouverner le Congo en bandit. Et nous n'allons pas nous laisser faire. Soni Nabino, Tolobani, le peuple d'abord. Tolobatoza Mboka état de droit. Le roi Batini Pouloulou, Bakye, Bakye, Babimi, si la Bamramba Mobutu, arrêtez. Est-ce que Père Mobutu n'a pas mérité Biloko Pengé Bimaki na top Congo? Millions de dollars au FMI à Tindi, Talabatu et Bélé. Soni Nabino. C'est prendre en charge. Le voilà dans la moutoune, qui est là pour la Bimalibanda et vos partis politiques. C'est prendre en charge. Réaco News, vous informer, c'est notre devoir. Réaco News, la chaîne qui vous informe en temps réel. La voix de Tatiana lutte contre l'inversion de valeurs, l'intelligence au service de la nation. Napé Sibino, bon dimanche chez vous. Ekolandana, Nangonga Eye, Moto na Moto, Akolanda, éducation politique, Yamamon Tatiana, Mokolo Mwalelo. Ma condoléance le plus attristé na ba famille éprouvée, surtout na famille abayi artiste, famille catholique, ba congolais mobimba, parce que na sala ba éducation politique sur cardinal Mosengo et Tumba, ya ecclésia catholique na politique na République démocratique du Congo, Uto Zaïre, Uto Congo belge, na saïla kabino yango. Lelo maman Tatiana mokolo ya dimanche ya lelo to zongi lisusu parce que toko sensibiliser toko lobela ba bayi politique na biso esengeli ba changer lo lenge na bango ya kosaye la politique. Pourquoi maman Tatiana alobi bongo ya yambo ezali ya koloba po na bandeko na biso ba eba kosala ba politique po na ba intérêt ya bato moko songolo pakala. Mesdames et messieurs, na olingalisu ko le bazier de larmes aux yeux te parce que sengeli te to bunda. Nathalie ba vidéo moko etambwe na ba réseaux sociaux awa ya mwana mboka Jakindala na Leli na Seki na ebite na lobanini. Congolais mawa. Na sika te to sala etumba pona kotala nini ko sala na mboka na biso to marché malamu te.
Mais il y a un groupe qui a été battu, qui a été battu, qui a été battu, qui a été battu. Pourquoi ça? La campagne qui a été battue, qui a été battue pour Moïse Katumbi. Babi misa misisa ebele pona mutu moko. Babi misa misisa okoka batuba kolobela pona moi politiki moko songolo pakala. Honte à vous. Tango nini oyo kongole a kozwa conscience ya kolobela pona ekolo na ye. Mesdames et messieurs, tolobela nanu mambi ma matali FMI na embaki moko ya bayi proche ya Kabila. Alobeli likambuana. Nayoki na pasi etindiki nga lisu na sala etumba makasi. Pourquoi FMI bango bako sensibiliser bato bazali ko sensibiliser pona monsolo e FMI atindi 216,9 millions de dollars oyo FMI atindi tala batu te belé soni na bino. Ba miyoni ya ba dolar, oyo ezali, epa ya bandeko na biso oyo, ba kanga bango na ba prison ya makala, ba Vital Kamerhe, ba dossier ya ba 100 jours, ba procès wane salema, ba procès likambo COVID-19 a ba kanga eteni ya lobaki ya zongisa kimbongo na kesi ya leta. Ba mbongo wana soki bolandeli yango malamu eza ba miyoni na ba miyoni ya ba dolar. Mais est-ce que lelo oyo, oui bien, na Congo ambongo ezali. Na Congo ambongo ezali bato bazo dirije biso baza mitema mabe. Congo mbongo ezali. Soki otali na matière ya détournement, dépassement budgétaire na présidence. Soki to landeli yango boko mona bandeko nanga ba nouveau riche na biso ba jiken ba uti poto ba ye awa, ba ende ko tefu na mbongo lokwa nguba. Mbongo ya peuple, mbongo ya bayi mboka, ezo bimisa makila. Po nivo bazo tobo lango, eza soni. Et aujourd'hui on peut dire que batuwa na bayaka po na esengo ya bayi mboka. Natangi tweet moko bandeko foto yo ka soni. Tweet yango koloba, premier ministre ye na ngambo na ye azali koloba te, a tweeté pour na mambi mais matali mon solo o ya FMI wa na ekoya abakisi koloba na nyonso bango ba kosala pour na intérêt ya bayi population. Arrêtez boyebi to na tangu lisusu o te ya ba 18 ans passé tangu lisusu te ngana lobara neti ba gouvernement ba warrior o bazala malchance parce que ba ye na ngonga oyo lelo technologie eza na niveau ya liboma na bébé. Bana na biso ya mikie, baebi ke mboke etambola malamu te. Une vidéo na lingi dimanche ya lelo, to landa yango na bino, mwana moko wa mukie azo telefone. Par telefone, Jojo mwana e video yango na tinde la kio. Chela na obayi Kongo mani, mwana wana lobie loko moko, pona bayike bako seka, me pona bayike eza pasi. Neti pona ngayi mamon Tatiana, eza pasi. Pesoni natala mwana ya mukie boye aloba makambo azoloba buka asoni te ata batobola kambongo ya peuple. Mesdames et messieurs, oh ya biso ezali sous normalité, eza normalité oh yondengo yo mbongo ekolia ma ezali yango te mapa eza ya kumata basusu balamuki kaka na mwangu ba moko atia mwa mai akitisa mongongo. Ba na biso ya mike na ba orphelina, mwa ya mwona orphelina ya 15 ans, auti ko pesa bo moi, tope naissance na bebe moko ya 8 mois, mwa na 15 ans. Ako tanga te, na mboka ba kabole la raba depute ba jeep. Na mboka o ba detournement eko salema. Na mboka o, bande ko bo landananu mwa no ya mukie, makambo ye alobi par rapport ya ndenge oyoyo ba médecin ba infirmier ndenge o bazali na grève bolandai. Allô le peuple, moi c'est votre artiste, je vous appelle pour vous dire ceci: les médecins sont en grève, donc si vous êtes malade
appelez les députés, appelez vos ministres. Et si c'est très grave, appelez les présidents de la République, car les médecins ne sont pas payés. Comment ça te l'a dit moi, Nawana? Nazongi li sou pona loba, i ezaka ka awa na mboka na biso Congo, nde bako ki ko tiya na moto te li kambo ya 216,9 millions de dollars na titre ya ko facilite élargie ya crédit. Mboka oyo il y a pas longtemps pona ko pesa ba député ba jeep. Bako te ka ba jeep wana ti. Boteki ba jeep wana pona ko faciliter population o ba pesa bino mingongo na ba o ba susu bazara ba député éternel pona Congo to wana ba député éternel alongwa kate asala ke lokote obinge fama Mariette Wam depuis azala azala za patrimuya bazalaka bazalaka ka ba député modonde to aboye bo le kana election bo ebi ke ba o le kana bon ba to ba yebi seni akokota na porto akobima na porto po ba résultat ba tunjo soto ebi soni na bino bo wako bele la biso kala mingi te aloko a député moko avanda ki alobi sini kala mingi te 2023 ba ebi si papa kamingi te 2023 beti mesa poute 2023 donc élection kamingi te ah donc nazo zonga la nga mutu moko simple kaka orozonga encore to ana mboka o ba defara mapa ozongela o defa mapa otuna kite oko zongela ko defa mapa bo defa mapa bo kanse yelo ka batu mo ozui siko kanti neto tiki ba o tiki bo tiki bisote bo zongela o defa mapa son sérieux bakambi ya Congo boza la sérieux moto ekopela na ngambo na biso kuna moto ezaka moindo nzangi ya ningisi biso na likambo minembo bubu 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 mbala mo likambo tokomi wapi na ba député ba benga maka ba tata ba na kolo lopangu to ebite so ba koma bana ba locataire lelo nani azo defendre mona député tie mayele na ye nyonso na likambuka po aya kokosa population lelo peuple congolais baza na chance parce que baza na ba tatiana baza na bandeko o to ko tele misamboka na biso ba prophète Ngefa Bali ba papa Alain Bolojo Bali ba prince Peng bongo na bongo lelo yo peuple ko tele ma to vanda na na bino bandeko nanga kala mingi te na ba réseaux sociaux biso pe ba journalistes ya ba réseaux sociaux pouf soso 10 dollars biso wana fati beton ngai na lobaka ngo ngai maman Tatiana o ya bino to yaka na biso na etando ekete poto yo laksa bino elongi ya mawa bolinga biso na osela bino éducation politique ya dimanche alelo santé na ngeza malamu te bozo kana elobeli nanga me pona ekolo to lala pongite. Mesdames et messieurs, na lingi to chuter na likambu oyo pona to silisa na likambu oyo na tangi na moni ndeko moko akomi urgent la vérité finit par triompher l'artiste Kadiombo est mort du Covid-19 et non na liku na tanga suite na ngonte donc balobi que Kadiombo a koufi na COVID-19 ezali tende batu bazo belela belela mutalobi yango balobi nini balobi yango parler très crédible honorable Jekoko bandeko bapandisango biloko musu bokomaka biso moko ndenge tozabo na ba réseaux sociaux tolobaka déjà que réseaux sociaux ya wana pona kolamusa peuple congolais. Et ya wana pona ko lamusa marambo e bomba na na ba se ambetu. Biso na soto yebi yango bandeko bazala ki na e wana ba pesi biso mbela pona ko lobate ezali nde likambo ya ba bomi e ko boma. To tangi na ba fami na bango lelo e komi COVID-19 bozo banga po ba ko loba soni parce que batu nyonso o bazali ba proche ya président Félix Antoine Tshilombo la plupart bazo kufa kufa.
COVID yango ezalika na ngambo na bango. Batu nyonso ba proche a président Félix Obazo kufa ba oyela biso ka likamba COVID-19. Lokuta na bino. Toyebi. Yango ndeko zala crédible. Zala crédible. Kozala touche na makambu nyonso tokyo simbi koto moni koto bakomi affaibli okimi okesho kote kuna keba keba soki likambo ezali talaka ata mwasi oza akata libala kolingaka mbali na ona internet olingi mobali so azozo mboka famille na ondelia non linga pe famille mbali pe balia po pasio ba mwana na ndeko na bango yo yebite eza nemo na pouvoir. Peuple nde mokondi. Ndengo otan otokita na baba toko yu sa population. Peuple nde azali mokondi. Potango bato ba ozala victime biso. Mama tati anto oka oka mongongo. Ato msu na bete pe mwama ya lobo na nga zi mwa sukalye. Na melina mwa lipa pistole. Ebongo yokutu muto otan msu banda tango pe na oliete. Motele maga anasi anzete te boya to sangana. Boya to sangana to zala nzoto moko to bunda po na ekolo papa. Yoza na ona musala te tilelo. Yopendo za bozo bela bela bela. To uti komona misale za te. Yango basi ya IDPS boko mkoleksa ba ona ba rezo sosyo ba pesa ba nimero. Po ba lukata mwa mabala. Po deception. Mwa epe bo loba ezati. To ebi ke deception ezali. Kasito sanga na biso banson. Yozo souffrir. Tango pe, sabuni emati epa inanga na komi inanga na zalaka. Nangalema, yope epa inayo emati. Yope na ngiringiri emati. Yope na bumbwe. Yope na limete emati. Na chango emati. Donc biso banson. Emati. Et pourquoi kasi yo lingi tango baninga bako telema po te ba lobake et loko ezali ko marche te yo lingi o force biso ton dimaka ke makambezo marche te makambezo marche te makambezo marche te zo marche te tobete la mutu maboko te accord ya président Félix na FMI na za contre yango mesdames et messieurs. Parce que si au Congo to na mbongo na biso na matière à détournement to za numéro 0. Ba soldats bazoko bako koufa pendant état de siège, qu'est-ce qu'il faut faire? Moi je pense il faut qu'au katana nous mamba ba sortie médiatique mo ngunga suyo paf oko beta nous ka botche bote olinka ka obima na etandoike o tuté o salabwe bo va non calme bo se concentrer parce que temps est comme mukuse bo bunda lokola mibali bo tala nini bo sala. Ballon de se ezati oto mekananu ba mekakate o eza bilia na mungu na na bilia te mungu na bilia te oyo yo kangi na te oyo eza biloko kwa kolia to zolamba mama Tatiana zolamba ponga lo je sais pas so tsara pe lo so mungu ati olmo mekango benata no te oyo ezali mambo etali mboka mambo etali ba vie ya batu to lekisi deja ba 18 ans na Kabila. Soto sangisi na tata to sangisi na mobutu basusu te na moyi mwalelo bavanda ka chez les parents mbongo ke foute les atepo baboma deja bamsupe bakufi bamoni pe bokango ya mboka ti. Arrêtez nous na makamba ba loati ani na makamba banini oui to lingi loati ani neti nga maman Tatiana so botuni a vi nanga na osepela nango po na changement ya classe politique côté wana mais ali distraction parce que bana na biso to boti bana biso bazaki mike ba kenda na mikili ya bapa ya bake koye ko la basusu ba changer ba nationalité basusu nana ndero moto andosa na mama Tatiana nga pe ali bako a poto yango na zonga te bino bokanti pamba pasi peti na air momo a pe mwana pe pasi pe leki ke ya wanga ni mboka ne pona pasi leki to mona ngona este bana mikie bazo benga na zo la pongite mesdames et messieurs o ra bana mikie maman regarde ce qui se passe ici ok a mon français bana na bazo lo boleli o leli o me o ba fitu ministre na biso
bazo tanga te bitumba ba mona ndeni bazako violer ba mama abango tongo midi pokwa makambo ezali na importance ya ko traiter ba dossier ya ko lobela congolais politicien le roi batini pululu bakeye bake ba bimisi na ba mukamba ba mobutu arrêtez. Est-ce que pour mon bout tout n'est pas ça pour qu'on mérite biloko pendé bima qui na top Congo ana. Tout ce qu'on a au biloko ana. Pour na y'on a autre quoi pour na intérêt personnel mutu ami kabi. Pour na intérêt aibika qui intérêt ko azu papa si zambien Congo. Pour na intérêt personnel. Y'en des choses azu biso to ozala danger. Papa si Burundi mboka. Yende soki azui biso to robate la bomengo na biso et si la ka soki na vaina tali tata cardinal episcopo a lokumu ndenge a kufi ezo kanisisanga loembo moko asalaka Kinshasa teleme ongenge Kinshasa teleme ongenge na mwinda mwa Kristu, na mwinda mwa Kristu, ozali mwinda. Donc ngai maman Tatiana aza mwinda. Yo pozo landanga oza mwinda. Yeso ki ayembaka bongo lokola moyi chrétien, lokola tata episcopo, lokola motei, kasi ngai maman Tatiana koyebisa Kinshasa telema. Telema, tango koyoka kanda kolela te. Telema silika. Pote Kinshasa esengeli e telema. Awa soki to telemi esili. Ande makam na obaka, awa ande etumbezali, yango mama Tatiana to kenda ki na babala bala. Ko kende koye sabande ko na biso. So? Mwote! Bayi soki na lobi nani mokondi bolobi pep. Wawa. Nani mokondi? Pepe. Nani mokondi? Pepe. Parce que batu nyonso o bazali na parlement. Batu o bazali ko kamba biso. Ba o nyonso to benga ka o president eli o bo e bango nyonso banani nde ba pona ki ba. Pepe. Donc banani nde baza mikondi. Pepe. Wawa. Donc bango nyonso bazaba na misala na biso. Biso peuple nde toza ba kondi. Wawa. Mais loko ezali pasi. Lobi le 14 juillet bande kona biso na France ba sepela ki indépendance na bango. Bo biso to sepela rango le 30 juin. Est-ce que mboka na biso vraiment za indépendant? Mutu na mutu awa esengeli amitala amitu na malamu malamu. Soki ya solo ye en tant que jeune, ye en tant que papa azo sala mosala na ye malamu. Boko limbisa mwa mongongo penza ezali malamu. Ah. Wana siko foya penza awa ndo ya olokola ka. Pardon. Bande kwe loko tolobela kango to tsaka minoko ebele. Tozo tsa minoko ebele. President Hervé Alobi. Nangambo a président junior Alobi. Ngai pe na ye na tie monoko. Batela, Tommy Batela. Bomoni sache ezalaki awa. Na sans wana, nde na tiki cash ne mena olo babo na zo kapema. Mena za na choix de bolimbi sangai. Bande ko soki na France, bango bazwa ki indépendance parce que bango bakenda ki ko linga parlement. Balobi muto akobima te. Nde to mona ki bango kuna babunda ki etumba na bango malamu bazwa ki. Mais après, il n'y a pas d'ambition à la canine. Donc, il y a un peu de biso loi SNI. Président Martin Fayou a l'objet de biso toke. Moukoni ni biso moko penza to revendi sa bakanda na biso na san. Donc, il y a un peu de toke to lobi. Soki changement et salité to kosonga na banda. Nde moukolo wana to kolobake. Jeune, tata, moiko momani biso nyonso to se prendre en charge. Toyaka tolobaka biso pe bapandisa ngoto kenda kato tiaka. Est-ce que la mboka na biso bozomona te que tribalisme ezali? Est-ce que ba Congo batanga mingi po bazala na banque bazali? Bazali. Wawa. Est-ce que ba tete la o batanga mingi po bazala na banque bazali? Ebele. Bato ba ndundu bazali. Wawa.
Soki to lobi boye, nga na uta ki kotia emission moko ndeko moko azara na poto ke awi na yambaka président Félix à l'époque. Azo loba nyonso o Martin Fayulu alobaka lelo, yango ye alobaki yango lobi. Alobi na Kabila ke azali na azana bokondi ya kimoyibi. Est-ce que yango bino na lamuka bolobaka te? Pona nini so ekomi tour ya Fayulu aloba balobi ke topino peuple boloba balobi na bino ke bozali ba tribalisme. Lobita mu ite pesa lobaka yango, ite pesa zara na tribalisme te. Yamakashi président nini o biso to moni na mboka na biso. Oyo ako loba na bana mboka. Tope oyo ako sala misala na moto ya mboka so na bina formula lista. So na tangi komba mutu boyo kaka kasai. Ngape na kasai. Na so loba na za kasai. Me komi ko sala biso so so. Po bande ko na biso nyonso esengeli biso banso ba tenga ngo se yo ko ni ke ko sala misala. Bango bazana na babu na babiro c'est ça bango batambola na mituka ndenge balingi basala nyonso o balingi biso peuple biso nde komi tango na biso to se prendre en charge to longola na mitu na biso poto telema esengeli président Martin Aloba esengeli président Mozito Aloba esengeli Kingani Aloba. Et c'est ce qui est important, c'est que nous avons la leader de la Kiboni. Les gens sont la Kiboni. L'homme peut être là, c'est la Kiboni. Il y a un lobby qui est le lobby du peuple. Parce que ton lobby m'a bêté. Quand c'est ce qui est le cambo, je suis malade, je suis malade. Ton lobby qui est le peuple à côté, il m'a dit que c'est pour faire le hasard, il s'est sauté. Peuple, vous avez voté le peuple. Donc là, la toko la mkata mousso moutoumoko avant d'y avoir beaucoup bela bela yende moutako dirige bisolo bao bako dirige basi baki soutana yezouté bao pe bako sala sala basala kapeso ki machine imité conseil na bino panso jeune aux aliawa balobi bima libanda bazo pesa biso mai. Pokomon na mai na ebite banani mai bimaka di premier au 30. Déjà batia na mai kasayen. Oyo ako kamba régi des autres. Tolo baté. Pourra kutu na ebite so bande ko basusu bamona kamba te. Ata ko na kanda wane we ko tinda o kongolais o tele mate po lo bapo na mboka na yo. Soki to bito banda koloba ama kamba koloba to kolobaka to kolobaka ya koloba makasi ezali ndeko mobali ndeko mwasi okolanda ngai c'est prendre en charge longola na mutu na okenga pona bimali banda il faut parti politique il faut batinda ngai il faut basala ninye ero de fois bato biso to soutenaka bazolia malamu yona ngati na tomo na otoliete. Bon, Toyo kaka,
yo si omona moto azo bunda zo lela soko zo bunda zo lela ma misu des fois e kangala biso misu oze loko mo we koto opoza ma misu le temps zo luko sala boy donc ba osakana na opa munguna ko lela te to na ton lela te to lela nini. Tribalisme la mboka na biso oyo et komi lokola likambo moko ya kosakana te mesdames et messieurs. To lakisaki bino awa devoir de mémoire à présent Félix a traité Kabila nini te. Lelo est-ce que bandeko na biso a IDPS na partagé la bino ba video wana. Bolanda ki yango bisika ezwa mi bino. Abenga Kabila nani. Tricheur. Ayiba ma ponum. Bango pe na ngambo na bango me yango te sengeli na biso te to vanda to landela to sala boy oyiba maponomi oyiba maponomite ozasiko wana sala po na intérêt ya peuple sala po na ba ikongomani nga de fois son natali comportement bande kwa UDPS honte à vous bozomo na lotili kite reji de zo batieli biso muluba kuna na ngambo un kasayen azoko kosa musala malamu te. Aho sa msa malamu te, ndele biso toza na plateau na biso a reyako courant ezate, lotili ki ezate. Ma ile lo 5e jour. Me facture so ki eye likolo. Otonga imeble na Congo o memangam. Regi de zo, snel, plaso baro mone la konde yango anate. Tro se tro. Mboka ekoma yeba nande po obunda malamu. Soki oyebani te ezali pasi. Ngai mama Tatiana zoe sabino lelo so bato. Justice nambo ka bisa justice ezali te. Ngai bato boni nga pune na ngai. Na kei ko funda. Bata général mama boma ka mota he. Oso futi bambongo osi osali nyonso basi balelele boma oke andenge moko. Oyebani benga kingani boy boy boy. O mboka. O justice. Biloko wana nyonso biso soki toko vanda toko lobela makambo wana maso ezali parce que nous avons besoin ya vrai changement mboka soki changement ezali mboka soki makambo ezali kotambola biso toko vanda tete toka nga maboko toko loba toko beta maboko iya ko Congo batu bakufa na maladi ya minu ezaka na Congo ba médecin ba na grève. Ba uti kala mingi te abazongi kala mingi te abakangi lisusu. Mbongo e ba milioni ya ba dola po na mambo ba COVID-19 awa. Bato bazali ko sala na maimatali COVID-19 ba futa ka bango malamu te. Tolo banini. Le peuple d'abord. Tolo batoza mboka état de droit, justice ya kukufa. Bota mbulaka na bakasho, botala. Esiko obatiaka batu. Soko okiposa osala zongo ike, wana, zongo inene, wana. Olingolia, wana. Bazo boma batu ya kotala. Na tiela bino video awate botala na prison centrale ya makala na pavion 9 ndenge nini. Ba, wana tobenga yango agression tonini. Ndenge basalaka, soki ozali detenu, okoti kuna, ozali na chambre te, ozali na eloko moko te. Ozape na mbonga ko fina pe gouvernante ya kuna te. Po babenga ka, o akuna babenga ka e gouvernante. Donc, oyo azali ko goupe, c'est vrai, chez nous, oza mwa si mba eto bengo gouverneur. Me kuna pa na mbonga babenga ka gouvernante ya pavion 9. Soki ozali na mbonga ya gope sa ete. Ndeba obeta yo. Ndeba o agrese yo. Na laksa video yango awa na riyako. Prison e sale mapona. Bati ya ka bato moke. Eko ma bato ebele. Mesdames et messieurs. Eza na bisika oke. Na prison centrale ya makala bato. Moto na bo mo isili eko bimaye na nzoto. Po azali na sabunite. Aibi te jilete kota akuna te po mouni baka ngarape bakuluna tangoyo soki bo ebi te kuna soki lo kito ekoti soki penza ba prison ba prisonye penza na prison kuna balobi tolembi po ba tombo kake bakuluna ana kuna ba miyibi wana baka ngakuna soki ba tombo ki ombeli yo yango ba pesa ordre jilete kota rati me jilete kota ranangu. Eza na basusu, baka teata suki, ako zela. Basilisa,
Corneille dit qu'apenda zaka vandi mupandi bwe bavandele wane belé. Ba epe kolelaka ye prisonnier. Papa l'éta même. Ngai nazaka na kulutu na ngai dadi kama nazalaka akosomba babiloko wana ebela pesi ordre bakata na kata na basuki bakangisi ba gilette babwaki. Bako ana biloko ba prisonnier. Ba prisonnier bazoli ya bambongo. Bao babengaka bango ba babengaka bango ba ba personnel ya prison. Provision au bâtiment capot na ba prisonnier nyonso et que na banda kuna bango. IGF qui est né au sapé Moussa na okuna. Po azenta mosala ya kosala ya makasi. Kasi. Lokola kosala mosala na bato ba misala kolia, na bato ba misala koyiba. Ninye kokenda liboso. Pasi pe mawa. Mawa. Ba député ba ebozali kolandanga conseil gratuit na bino. Bosala pona intérêt ya peuple. Le peuple d'abord. Tango bino boloba ki te tokei. Botika ba discussion loi tiani. Botika ba discussion mbongwa weye. Bolingi bo potana. Discussion entolongwe. FCC toke union sacrée. Pona intérêt ya peuple. Intérêt ya peuple te bokenda union sacrée po ba ko somba bino. To sala po na intérêt ya mboka. Kaka na Congo soki mokonzi ya beli ba kenda ko traité libanda. Mais ngai papa na nga zara ko ebisa ngai. Kinshasa ezaki mondele moindo. Mboka bandele bayindo. Est-ce que lelo ezali lisusu bongo? Te. Mesdames et messieurs, tokomi na suka. Kasi. Etumba ezali be etumba. Bunda esika ozali, biso bapanisa moto sa mosana, biso ope azali na ngambo okuna sala ya ye, ope boya sala ya ye, moto na moto, abunda na esika o ezwami ye, kasi toyebi. Mama Tatiana alobaka, na nyonso tokoki kosala. Bolingo ya Congo eleka ne kochangi ya lobaka. Bolingo ya Congo soki to kosala bolingo ya Congo ezali te ezali pasi pe mawa. Merci na bino nyonso ba ebozaki baiki ya kolanda biso. Merci na maman Emily Nzemba ya tous pepele ya mbeto maman Moziki pona nyonso ya Mimi Life ta merci beaucoup. Biso bande ko balandisure ya koto ko lembate ko telemela likambo ya mauvaise gouvernance. Parce que eloko oyo ezali likambo tango boko gouverner esengeli te to yebate likambo ya malamu eko bima na ngambo wana. Soki likambo ezali ya kobima ya malamu te to ko telema po te to loba non makambo ezali kotambola te na mboka na biso République démocratique du Congo. Justice po na moto nyonso. Makambo nyonso ezala po na moto nyonso. Biso banso moto na moto. Tango moto na moto akoyeba te na kosala po na ngai te, na kosala po na libota na ngai te, na kosala po na Congo wana nde esika tokoloba te mboka na biso ekeyi liboso. Bandeko na ngai ya UDPS boko finga boko lemba. Toza wana te. Fazi wana ezali na si na yebi, nga na nzala bino pe bo na nzala. Nga na olia te bino bo olia te. So ba matisi savon bino pe pa na bino eko mata. Susi na ngai ezali to telema biso banso elongo to loba non mboka ezali kotambola te. To telema bandeko. Bayoki yo, bayoki ndeko moko alobaka na ba parlement debout awa soki ya ville, tellement ko loba ba vérité moko ezali ko gêner bango, bakamati ba ebisi yakana no abatieli climatiser esika mo bakosi ba ebisi awa bureau na yo. Poni ni bakanga e monoko. Ba nouveau riche. Train de vie yango likambo ya train de vie balobaki bako kitisa train de vie ya ba yi politique, train de vie ya ba ebazali ko kamba biso. Est-ce que likambo ana train de vie esi ekiti? Toza mayele moto nyonso to koyeba tango oyo olaki soki omeseni ko respecte ba accord te soki bomeseni ko respecte makambo obino bolakaka population te boyeba te biso ba congolais averti ba congolais oto koyeba tozali wana to koyeba ki bozali kotambola mboka malamu te tango mboka ekokoma kotambola malamu tokozonga tokobetela bino maboko tokoyemba beton mais soki nanu nyonso esalemi te tokolobate.
Boké basé le école camine n'a pas béton beaucoup ça. Biso tozali wana, tozali contre te, tozali peut porter. Kasi, yo moko, on pe sanga tendance, yo moko, kasi. Maman Tatiana zali be mopandi sango. Oyo otoko loba. Po pasi soki eleki, okomona lokola boy, maman Tatiana abima ka epa ya bayi politiki te. Yango omoni na ba makita na bango, toko kienda basali si eloko ba pe sanga invitation te. Ba tele milaka ngai. Po ba ebi er moko, maman Tatiana soki a moni verite moko omeki. Eza la fayulu. Eza la Mozito, Eza la Bemba, Eza la Katumbi, Eza la président Félix, Eza la onani ya sali boye boye ngai na koya oboso boye etandweke. Te oka kasu liso la bad biso. Akenda wa. Bozali wana, po bo comprendre ke moto na moto, ae mwa na mai pesa ngai retro commission. FCC lelo oyo, azali ko ganga na likambo ya acharnement. FCC crie à l'acharnement politique. Lorsqu'il y a de poursuites judiciaires engagées contre ses membres, mais l'on oublie facilement que lorsqu'on a une parcelle du pouvoir et on gère les affaires de l'État, on est appelé à être redevable avant, pendant et après sa gestion. C'est normal dans un État sérieux que la justice enquête et vérifie sur comment le bien et finances publiques ont été orientés pendant la gestion d'une personne. Aujourd'hui, c'est le régime passé qui vit ses contrôles. Demain viendra le tour du régime actuel, Union Sacrée. Donc, chers dirigeants actuels, chers dirigeants, gérez très bien l'argent du contribuable congolais. Il est temps que les démons de prédation, de dilapidation et de prévarication de moyens financiers de l'État soient découragés de commettre encore leur forfait. Aussi longtemps qu'il existera un pouvoir judiciaire, il est temps que les démons de prédation, de dilapidation et de prévarication de moyens financiers de l'État soient découragés de commettre encore leur forfait. Aussi longtemps qu'il existera un pouvoir judiciaire en République démocratique du Congo, il en sera aussi en cas de détournement des deniers publics. Mesdames et messieurs, nous sommes pratiquement arrivés à la fin. Bandeko na biso ya régime ya Tshisekedi, ya président Félix Bao Bozali, boyeba ke nyonso boko sala, détournement boko luka ba matata, lobby e koko ma tour na bino na oya koya. Bo gérer ba mbongo wana obino bozali ko simba malamu. Parce que lobby ekoya ekozala tour na bino bozala juger wapi esika botia kimbongo na biso wapi mituka na biso wapi biloko bino bozwaka bolobaka tezali ya l'état tango to silisi mandat okotika wapi yango mukolo na bino ekokoma tokomi na suka matondo mingi na bino bae banso bolanda ki maman Tatiana bae bolinga maman Tatiana laïque, nous autres ekoningana, kasi chwe ezate pona bolingo ya Congo, et sengeli teto ya wana toloba. Tokomi na suka, merci na équipe rédactionnelle ya Reako, Mikael Mikande, kebino banso ba etosa ki na bino mosa moko mwa lelo, matondo mingi, et un grand merci na ba Congolais, nyonso ba ebozala ki bisika, binso ezwa mi bino, pona kolanda maman Tatiana. Na souci à quoi informer binonde maman Tatiana Azali awa matondo mingi na ba famille nyonso boko landanga libanda ya mboka ba partenaire maman Tatiana na ba soutien na bino nyonso bosala ka penza ezalaka ngai loboko na motema ekendaka na tondi bino botondi soki nzambe azongite retrouver maman Tatiana na mikolo mizali koya bisou
prompt rétablissement à René de Carte Toko. Bino banso ba ebolinga maman Tatiana bozo landangai bozali na bopito bozo landanga bozali wapi, je vous aime beaucoup. Retrouvez maman Tatiana semaine et eza la semaine ya bénédiction pour na bino actualité moto na terrain semaine ekoya Naomi Akinaka akozonga Paul Okolo e deranza ki tumbo ezalaka bwetan utokendara balandara biso soko ebi ko kimate lokolo ekei soko ebi ko kimate loboko ekei yango tangu to songajara ngaso na obi malanda kuna ebi sara deja bana na ebi si mama na tiki bino abwe ba keto kendara etumba so to vay na tiel bango ba video na salara na etando botala makam na sala dans l'obio ekoya boye bara deja bande onanga na mikili ya poto naib sarabino. Merci beaucoup nabino na malobawa anande to cheli tonon na émission na biso. Bon dimanche chez vous tolobate botande courant ekosala bomoni lotili kinenge ekosala tolobate non esengeli toloba so na lobite bana nanga bakoko nanga ba otuna nanga. Maman, vous avez la facilité de vous avertir de vous avertir. Pour que vous vous avertir. Je vous avertir. Je vous avertir. Je vous avertir. Au revoir. Réaco News à vous informer, c'est notre devoir. Réaco News, la chaîne qui vous informe en temps réel.